oyo bango basali eza coup d'état babeti. Or, coup d'état on a babeti yango contre le peuple congolais. Le peuple congolais ko se laisser faire te mobeko oyo est concerné bisoté. To bengi yango mobeko ya IDPS, mobeko bazo préparer liandeko Fachi pour être la seko en tant que président. Le dit bien que Seni faut être indépendant. Indépendant qui va passer à Seni dans la société civile. Et Félix a boycotté Makamunyo Sowana a boyi. A sali Seni naye. De façon que pour 2023 Félix Abima président. Moto a fait ça bokonje zali peuple. Ezali sénité, eza cour na yo salité. Mais le col a yé azo fabriquer makamola ndenge na yé. Biso tokolobaté mais en 2023 ceux qui tokokufa pour mboka tokokufa. Makambo bazo sala na kati ya mboko oyo. Eza mabe. C'est la gâte. C'est la gâte. Mabene oyo soki ya biso te. Soki ya bango basa. Bakozwa te ata mukie kitsekeli akozwa to iloko makote. Problème ya carte visa na eza toujours théâtre ya gouvernement en place. Gouverneur la banque centrale ndekwana za interpeller pe ayebisa biso le lenge nini biloko wana fonctionne. Donc mauvais gestion toujours décrier yango wana ezoko monana à travers gestion ba carte visa. Lino depuis kalawana tilelo est-ce que zali ya kobomba, est-ce que zali réellement yango. Donc pour na biso wana eza ba distraction balingba tia peuple congolais. Et loko ya tina ko reconnaître valeur ne, ko reconnaître histoire na ye, ko pia ba mérite o ya mérité en tant que moko ya ba congolais, moto wana to yebi etaza grand leader. Bako ko sakana na nzoto na yende ngona te, bako ko sakana na honneur na yende ngona te, ba tambu saka ba négocier ka lokola marchandise moko boy. To boye loko wana. Problème ya carte visa na eza toujours théâtre ya gouvernement en place. Pour la nine, pour te yebiete moto nyoso oya bengami komboka aza moto, aza na ba droit na devoir na ye sengela sala. Mais oyo et comme ko salama na kati ya RDC eza vraiment eloko ezangi tina. Pour la nine, pour être na kati ya ba droit na ba obligation to yebiete ba document de base o moto sengela zala nango ezali. To yebiete esengeli pe azala ba réserve a misolo ko bomba na ba carte visa. Mais o ezali ko salama na RDC za théâtre pour tout moni ba carte visa mususu eza expiré mususu ba bombi mbongo bazui malhonnêtement pe usage nango zo laksa déjà que eza frauduleux. Yango biso to lobi gouverneur la banque centrale ndekwana za interpeller pe ayebisa biso le lenge nini biloko wana fonctionne. Donc mauvais gestion toujours décrier yango wana ezoko monana à travers gestion ba carte visa. Il y a solo biso ba kongomani to reconnaître ka Lumumba parmi ba héros, parmi ba yebasala musala makasi pona mboko yo. Liwana ye jusqu'à présent comme mythe to yebakate akufa lo lenge kani. Soko tunu mokolo avivaka perero na ko yebisa na lo lenge na yeme ti le vérité banakate. Mais selon ma découverte, militaire songolo belge azalaki wana o amema lino depuis kalawana tilelo est-ce que zali akobomba, est-ce que zali réellement yango. Donc pour na biso wana za ba distraction balingba tia peuple congolais. Et loko ya tina ko reconnaître valeur ne, ko reconnaître histoire na ye, ko pia ba mérite o ya mérité en tant que moko ya ba congolais o alobaka tango moko boyeke Congo tango oyo komi attaqué na nyama makasi ba bengi kombo lion. Nyama na zo luka mutu moko alia aboma ye po ete Congo ezala l'aise. Ya lobaka ngai Lumumba na se présenter motali boso baboma ngai bino botikali bo vivre à l'aise. Est-ce que ndenge tozo vivre tozo à l'aise? Moto wana to yebi etaza grand leader. Bako ko sakana na nzoto na yende ngona te, bako ko sakana na honneur na yende ngona te, batambwisaka ba négocier lokola marchandise moko boy. To boye loko wana to lingete honneur oyo biso to pesa biso ba Kongola solo ba pesa ye en tant que leader moko charismatique pe modèle ya biso to bengami comme ba nationaliste. Merci mingi vraiment pour motuna na parce que zali motuna ozoko fâcher ba Congolais na tango oyo agitation koti makasi na kata mboka ezali nini soko tangi bien préambule ya constitution na biso lobi nini
boyokani ezalaka te mobulu kozanga nini bacrise nyonso tozalaka nango eza na susi moko euta kaka na crise ya légitimité oyo elingi koloba nini baye oyo bakambaka biso ezali baoyo peuple congolais aponaka te lokola peuple congolais aponaka bango te moto moko boye to bato moko boye oyo babengi nkombo seni baimposaka peuple congolais moto asengeli adirige yango tomoni maponami ya 2006 moto alongaka ezali Jean-Pierre Bemba baproclamaka ete na 2011 moto alongaka ezali papa Etienne Tshisekedi baproclamaka ete na 2018 wana olome moto alongaka Martin Fayulu sikoyo biso en tant que baye oyo baza na souci ya peuple congolais baye oyo baboyi makila peuple etanga yango topesaki proposition ya sortie de crise na kati wana tomartelaki oyo babengi komo bareforme institutionnelle importante esalama yambo ya maponami ndeko lokola alobaki ye nde moto azwaki totikelaki ye temps akamba durant 5 ans na ye bientôt 5 ans yango esila mais eloko kosanctionne kosila ya 5 ans na ye ezali maponami oyo tokokende kozala maponami moko sanction tokokokende yango lolenge bango bazodéfinir te oyo tokende na cour constitutionnelle na bango tokende na seni na bango yango tolobaki seni ya mbula oyo kozala transparente apolitique neutre oyo bacompétiteur nyonso bakose retrouve ke résultat ekobima eza résultat malamu yango topesaki proposition wana bandeko mpe ya G13 bapesa proposition na bango batamboli bakutani na bahomme politique bakutani na bamasanga religieux bakutani na bapersonnalité indépendante basalaki mosala kitoko bakamati badepose ndeko Christophe Lutundula oyo aza d'actualité ye mpe asala mosala proposition ya loi adepose mais théâtre nini eleki na niveau na biso oyo tosengeli toloba oyo eza kofashe biso ndeko moko soi-disant professeur d'université Mbata ye azwi mobeko wana ke nango na commission na ye azwi nyonso ya tine ezalaki na kati ya loi Christophe Lutundula abwaki atiki yango skelete apamba asali proposition na ndenge ya IDPS atondisi biloko eza na avantage ya bango avantage ya peuple ata moko eza te azwi yango alekisi yango esika mboso mpe nuitamment baye kovote yango me basali mwa modification kaka ya moke oyo ezangi ntina balekisi yango lelo oyo tozotombokisa peuple congolais bosatana baréaction ya grande envergure ezali eke Sénat lobi alekisi mobeko yango alobi eza conforme or na kati ya mobeko wana liboso na baboyi kotosa oyo président eli aproposaki bazwa ne fiske belema essentiel seni ezala politique bango balobi ezala politique te bapolitize yango en outrance ya mibale asengaki ete seni ezala neutre po ete résultat ekobima malonga ebima bango baboyi ya misato tosengaki eseni ezala transparente wana baboyi yango tala na kati ya mibeko na bango bavote balobi boye misolo ya seni esengeli ezala géré na ministre ya finance azali IDPS oyo ndeko Kazadi alors que proposition ezalaki ke seni ezala na misolo nango à part kese nango à part oyo kobima mpe kokota ndenge elingi or ministre ya finance akozala na bainjonction akopia na seni akoyi mpe afrene mbongo donc wana nyonso eza kwaka ya mibale bango badeside kuna ete moto nyonso aza membre ya seni akouta bien sûr na composante na ye batie na kati ya seni ntango batie na kati ya seni azotravaille soki composante ne moni ete azosala mosala mabe atrahir bango bakozala oblige balongola ye mpo balongola ye il faut baleka na parlement bapesi motion na parlement sikoyo andimi ete balongoli moto wana mais sikoyo yoka mpona kochange moto wana bakochange lisusu te na composante wana ekokoma parlement akende mpona nini donc wana or parlement oyo to bainstitution biso tozo reconnaître yango te comment se fait-il que parlement oyo eza illégitime eza composé na bato oyo biso toponaki te akende pia biso bainjonction ya lolenge wana yango tolobi mobeko oyo econcerne biso te tobengi yango mobeko ya IDPS mobeko bazoprépare li ya ndeko Faci po ete atikala seko en tant que président na 2013 et 2023 plutôt yango biso tolobi ekoleka ta moke te tozozwa ero communauté nationale na internationale à témoin mpona koloba ete oyo bango basali eza coup d'état babeti or coup d'état wana babeti yango contre le peuple congolais ako se laisser faire te basattendre ke baaction ya minene ekozala sur le terrain oyo ekolakisa ete mosala basali eza mabe peuple congolais se retrouve te bango bainstaurer dictature na bango mpe baimpose makambo peuple congolais boyi na kati or biso tolingaki seni ezala apolitique elingi koloba nini
na ba membre seni soko ba kozala 15 tondimi yango mais esengeli la majorité à 15 wana bazala bata société civile soit 10 soit 11 wana seni malonga pe lisusu tolobaki ete ba politicien ba kozala en tant que ba kengeli tala bureau ya seni yo bango basali composé plus ou moins 7 membres selon proposition na bango adopté na 7 membres la majorité 4 bauta na union satanique bande kolanga est-ce que union satanique nde mutu eza peuple congolais a composé na ba composante belé société civile union satanique na biso ba résistant oyo bango bazo sala double position wana pe il faut to marteler yango comment se fait-il que pouvoir en place dans eloko nango o ba ben kombo FCC cash bayokani basali groupe na bango ba ben kombo union satanique bakene koloba mukolo moko balamuki non FCC kabana biteni bale mususu koti na FCC cash mususu e koti na opposition bande konanga opposition nini yo mutu za de na pouvoir na kati ba institution olo ba koza opposa est-ce que zalaka yango biso tolobi théâtre wana tokosukisa yango biso peuple congolais tokosala nyonso eza na pouvoir na biso s'il s'agit ya koappliquer article 64 tokappliquer yango po totelemela eloko ekolekata moke te tokotosa yango te oyo eza seni ya Chilombo seni ya UDPS seni ya peuple congolais tozosala yango mpe nano esalami te ndeko eloko esengeli oyeba effectivement UDPS esala bambula ebele oyo lobi ya lutte mais ezali IDPS ya bao bazali ko kambalelo te bao bazali ko kambalelo ba msusu baza na 5 ans de lutte ba msusu 10 ans ba misusu tango tozo lutter po biso tozalaki pe balia IDPS tango tozo lutter bango bazalaki na mboka ko tambo bazalaki na poto plutôt ko tambola ko sala ba concours ya ba SAP ko landaka ba musicien na sima ko teka ba chaku etc bango moni bazo kamba biso tozo benga diaspora bango ni baza majoritaire ba simbi pouvoir bazwaki temps ya koyekola musala te yango zomona musala na bango za caractérisé par le tâtonnement bazo ko tâtonner amekena no simbi te boye pe lisusu yeba ke IDPS oyo biso to yebaka oyo tata oyo to bana ko respecter IDPS wana kufa avec la mort ya président Etienne Tshisekedi paix en son âme tozo reconnaître gaza homme politique ya makasi ba sala makama makasi ye moko atikela biso testament to tunaka mutuna wana oyo ako contredire ngalo bayango to tunaka etobi papa nzoto na ye lembi oza su makasi te toza na baction makasi ya grande envergure to sala mais yebisa biso lokolo za kolemba boye soki tolingi to sala action tokolanda maloba nani to nani mutu akoki kozwa relève mpona kotambusa biso na cadre ya rassemblement oyo atangaka bakombo mibale wana tozali koloba polele alobi soki ngai naza te bato bakokamba opposition na RDC baza mibale ya liboso atangaka Valentin Mubake ya mibale atangaki le président Martin Fayulu mpe lisusu alobaka boye ntango wana koyoka baluka premier ministre ya rassemblement wa ko proposer sika Kabila ye moko alobaka boye alobi nazala ba premier ministre mibale na ko proposer premier ministre na ko proposer soki ba pesinga pouvoir ke na pesa premier ministre na ko uta na IDPS na ko pesa kombo ya Valentin Mubake soki ba lobi ete premier ministre na ko uta na IDPS te na ko présenter kombo ya Martin Fayulu mwana na ye Fachi ayebisaka pe Martin Fayulu lisolo wana bisolo toyebi yango tozoloba ete IDPS ekundama pe kufa na liwa ya papa oyo bandeko bazosala tâtonnement bazo créer eloko moko ezalaka te yango zomona confusion sur confusion lito bango basali 37 ans bamonaki makambo to alaki kodecrier or bango bakotikaka na pa oyo ya Mobutu to decriaki oyo ya Kabila to decriaki bazosala yango kutu na koleka kutu tala seni oyo bango bacréer comparé yango na seni oyo ya nanga oyo totambolaki tolobaki ke kosalama te oyo kutu eza seni te eza théâtre sur théâtre yango tolobi seni ya malamu ezali koya bamarche ekoki kozala empêché te po constitution ezali pesa biso ndingisa wana régime toza nango komo nango régime d'information toko informer autorité compétente ayebi ete tokotambola tokosala marche à part marche baaction mosusu ezali po marche bakoki mpe bacontrecarrer yango po ete bango baza pouvoir moko machiavélique mais biso toyebi eloko nini tokosala po tolakisa na face ya communauté nationale et internationale ke toza d'accord te na makambo ezali kosalama
objectif ya makambo eza nini baprépare mbetu ya ndeko Faci atikala président seko na seko libela na libela de telle manière peuple congolais oyo azo décrier nzala lelo nzala ezala libela est-ce que peuple congolais kondima tikala toujours na nzala peuple congolais kondima azanga mosala ndenge azangi yango peuple congolais kondima ete mikolo vivre sécurité yango tolobi ete tosala seni ya solo oyo ba compétiteur mutu nyonso aza prétendant candidat aloba ete seni ya malonga yango oyo tokende sikoyo na maponami oyo déjà d'avance tozokomona ete bato ya Faci baza wana ebele bazokosala batechnique eloko na ngai nabosala koyebisa yo na niveau ya seni oyo bango basali côté ya secrétariat exécutif na bamembre ya seni oyebi eza banani ezali bandeko oyo bazofanda libanda liboso ya palais de la nation liboso ya oya na bandeko ya IDPS batelangana bango nde mutu bakozala na babiro ya vote bango nde mutu bakokamba biso est ce que moto ya parti politique so aza na biro ya vote akotravaille na compte ya parti politique na ye te yango tolobi seni ya peuple congolais na esalami te seni ya IDPS yango esali bamema yango na 10e rikune kotravaille oyo ya biso tokosala yango voulu ou pas ezali mpenza likambo kokamwa komona mboka lokola mboka Congo oyo baintégrité twali mingi mpe mbala mingi toloba ete totangi na baetelo ya makasi bamosusu totangi na Genève bamosusu totangi na France wana babisika oyo totangi mais na bakelasi oyo biso totangi toye kotala ete mboka Congo eyali koki kozala négligé te par rapport ya bandeko oyo bali komikumisa leloki batangi quand même biso mpe talobaka ete totangi mais bakelasi oyo biso totangi quand même etanga na Kinshasa Lubumbashi wapi mais epesi biso mwa valeur mingi kotala ete seni ebebisi makambo mwa mingi ya liboso seni na 2006 ebebisaki makambo par rapport tukena bareforme ya 2006 wapi bandeko babebisaki makambo mpe na 2011 le même makambo ekobebisa lisusu le pourquoi lelo 2018 babebisi makambo lelo toyebisi bango ete seni fo ezala dépolitisé comment lelo seni ekomi politisé et puis eza likambo kokamwa kotala est-ce que lwana elobi koloba te ke topekisi Kabila tobelisi fois nini seni wana tolobaki servir nation congolaise c'est-à-dire nation congolaise ezala à l'aise na oyo yali ete ntango ali kopona mokonzi oyo ye alingi azala lokola mokonzi mais kotia seni oyo bango batie peuple congolais aza satisfait te par rapport ya nini tote kosala baélection tokoleka kaka na baseni ya lokuta toye komona ete peuple congolais atie mokonzi oyo ye alingi mais ye te oyo azali mokonzi ya mboka mais lelo peuple congolais kosoutenir te na baction nyonso ali koleka mais lokola bango bamoni ete seni esengi kokaba biteni oyo bango wapi batie biso peuple congolais tokotika bango soki mokelekete te toanda kotelema epuis tokomonisa bango ete ya solo seni esengi ezala apolitique par rapport ya vie actuelle oyo toyei konyokwama par rapport à la réforme tout ça dans 2006 2011 et le comment est changé le Congo est à diriger na étranger le Congo étranger ko joa nguya ko le kabiso mo ba peuple contre ko nyoko mokolo mokolo donc seni o bango batie wana o bali ko loba e ko le kakino mokolo moko te biso ba mkekete ya peuple ko mona tina te to ko telema yango kino bobele na suka wana mboka ko loba ete président oyo azui ngwende ceux qui va pécier Ngwende attire engagement et bon comme ça là parce que le pouvoir est égal au peuple on dit qu'on est dans la démocratie le pouvoir du peuple par le peuple et qui c'est nous les peuples qui s'engagent et puis partout c'est nous les peuples qui s'engagent tout le président de la République et pendant que biso ba peuple tout ça manipulé par rapport muto biso to tie atelema la biso ezali kamako comme biso ba peuple tondimi eloko wana te to telemela ye si il fut élu lui-même il se demande alors qui est élu par rapport en quoi si c'était que les peuples qui ont fait l'engagement parce que ça élu nous les peuples to telemela eloko wana qui ont assez akozonga sima parce que c'est nous qui lui a fait préparation on se trouve dans comme on est les peuples on sera tous soutenus entre nous comme Soudan, comme l'Union fait la force, tous on sera ensemble, qui ont tourné sur le Tchadien, sur le Tchadien. Et puis c'est quoi? Selon proposition la biso vraiment ba Congolais loi wana e kwa yiko le kata mukete. Parce que la souffrance autoza nango na ndenge to subir ba conséquences 2006 2011 to kolingango sous parce que depuis ba ne wana tisikoyo peuple congolais azoni okama. Donc nyokama wana to kolinga sous tekete tonyoka na ndenge wana na ndenge bango bapuna balwa wana biso tokolinga eke seni ezalande basala réforme ya seni na lolenge peuple congolais alingelaki l'élection ezala transparente donc tout mon visibilité ya muto ba voter massivement asala nini abima po akamba peuple congolais
na o bango bazo sala mayu ya wana po ba tricher biso isusu na ba élection bazo ngisa biso isusu na ba souffrance vraiment tokolinga ngo ata mukete et koleka te esimba te po parce que peuple tina minute oyo depuis 2006 2011 disiko tozo souffrir pendant ya koleka ya mwato ndimalwa wana eleka ezate soki bango basali na lolenge bango basali wana bakomona toujours peuple congolais akobima na nzela mpona kotelemela lwa wana eleka te koto wana souffrance tolingi komona bango te bango baswanaka babundaka likolo ya salaire na bango soki bakomi salaire bayoki emati ekiti kosimbana na bacravate kobunda mais soki oyoki ke peuple congolais asouffrir moto abundaka azalaka te donc tolinga su basouffrance wana te tosouffrir mingi depuis 2006 2011 jusqu'à nos jours ici tozalaka toujours na souffrance tokolinga lwa wana eleka ta moke te bakomona biso kaka toujours na nzela na koimplike mpo lwa wana eleka te. Merci mpona motuna na mpona lwa wana ezali pasi mpe mawa ndeko Félix waki libanda tozali kobunda mpo mboka ezala malamu tosala bamarche na ndeko Félix ye ezalaki na poto tolobi ke non Kabila adirige mboka mabe mais lelo Félix azwi mboka na mayuya makambo tozali koboya Kabila aza kosala yango Félix akomi kosala tolobaki bien que seni faut ezala indépendant ke bapesa seni na société civile bamembre ya politique bazalaka bato moko observateur bate ya libanda mais Félix a boycotté makambo nyonso wana aboyi asali seni na ye de façon que pour 2023 Félix abima président. Or biso toyebi ke moto apesaka bokonzi ezali peuple ezali seni te eza cour na ye oyo asali te mais lokola ye azofabrike makambo na ndenge na ye ayebake nzambo aza likolo na peuple tozotala ye mais biso tokoloba te mais na 2023 soki tokokufa mpo na mboka tokokufa po biso toza bacongolais mokolo moko te nga na kokoma rwandais naza congolais de père de mère lelo mboka oyo soki ebebi nakokende wapi nakende Kigali nakende Burundi kotala peuple congolais azosouffrir mai na mboka ezalaka te courant ezalaka te souffrance yango tolobaki ke non tosala baélection moko ya malamu tosala seni ya bien cour ya bien ndeko Félix aye makambo nyonso wana aboyi alingi koyoka te azosala makambo na ndenge na ye lokola alingi koyoka biso te ayebake na 2023 toza déterminé biso moto tokovote ye akobima soki cour na ye seni na ye esali mayuya biso nyonso na nzela mais toza koyebisa communauté internationale oyo akambaka monde ayeba déjà mayu ya Félix ayeba ke glissement ya Félix akomi kosala mais biso mpe toza prêt 2023 soki tokokufa présent tokovote soki bango batie moto na bango oyo koya eya soki mboka ekopela. Merci mwana mboka mpona proposé wana ndenge président na biso président eli ndenge préparaki nango abongiselaki yango te oyo bango basali bango bazo ko préparer glissement na bango mpona seni oyo ememi biso na bakao na mboka oyo na kobanda l'an 2006 l'an 2011 tito komi na l'an 2018 président oyo abimaki baboyi koproclame baye kozwa nani oyo mwana papa Etienne na mayuya batie wana lelo tala ndenge solution ya mboka nde mboka ekomi na kao. Alors eloko liboso tokebisa d'abord président assemblée wana mboso première fois oyo asala na gouvernement asala bagouvernement asala kwangu yango wana lelo ti kwangu bakenge eza eloko moko ya malonga eza te ntina kaluka awa nde toza boye biso tokontaka mboso te bamboso tobengaka bango baza bacommissionnaire na badepute na bango towana kanda ntango baza koaccepte bamakambo baloi wana ekotaka na parlement bayebake bakokuta na population biso na slogan na biso tolobaka la peuple gagne toujours tobanga ta mutu moko te l'an 2023 toza déterminé donc oyo akokufa akufi akotikala atikali oyo eza mabele biso mboka na biso moko mwesi mwana mboka papa journaliste na tondio merci vraiment makambo oyo bazosala mabele oyo kosongolunda ntango batiaki basaki ya mbongo awelaki kaka saki ya mabele makambo bazosala na kati ya mboka oyo eza mabe mutu oyo abima bazo komona ye mabe bango kaka bato bakoki kovanda na kati
ya mukili oyo biso bakolo ya mukili tovanda te ya solo makambo bazosala eza malamu tozosufrire boye mai te kura te ya solo tata tozala kaka boye mpona nini na 83 kaka biso tokozwa kaka biso kaka bato tokozwa tokoki kotelengana boye te toboyi biso bato ya mabele bakolo ya mabele totelenaka boye mpona nini sieselaka te mabele oyo soki ya biso te soki ya bango basala sieselaka te mabele oyo biso tata biso moto azwaka ngo azwaka mbongo te azwaka kaka mabele ya biso moko biso bakoya mabele tokoma kotelengana mai ya komela ezali te makambo nyonso eza te kura bamoni na biso te mpona nini bongo kolia tolia te tolalaka na nzala makambo nyonso ekoma kotraine mbula oyo tata soki asali te sieseleka te mpe bakozwa te ata mokie sieseleka te ntango bakozwa soki tata moto kitsekeli akozwa ata eloko moko te zero sieseleka te hana kabongana sieseleka te ya solo yande azwaka katata kukukozwa fo yulu azwi ye baye kupesa ye kaka na makambo na ye makambo tata asala bapesi chilombo yo solo tata na biso moto azwaka lelo ye tango akosala yango sieseleka te hana kabongala sieseleka te biso kaka bato tokozwa donc sieseleka te lingi koloba na bandeko baza musika bakolanda biso sie mama atamboli na se alobi mutu azwaka fayulu lokola ye fayulu azwi bango baboyi fayulu asala bapesi Félix delingi koloba ke non Félix pe akosala te na 2000 sieseleka te akosala te mabele oyo ya biso mama alobi boye ntango bakendaka na table ronde moto azwaka mabele eza kiamvu panzu ça veut dire aza muyaka moto akasongonda na kati ya table ronde bamala mbongo ezalaka me ye aponaka mabele donc mabele oyo ya biso oyo fayulu aganiaka oyo basali fayulu je fayulu asala te yango abikeno ata basali nyonso bakosala eloko te omoni makambo ya balwa na mboka na biso mpenza ntango Kabila azalaki totelemaki don makambo ya balwa toyebaki ke balwa oyo ekozala su boye te biso mpe na koyeba ke na lwa boye esengi boye toyokaka me tozoyoka te bazosala kaka na ndenge na bango na ndenge oyo biso population tolingi te na 2016 makambo ememai biso na matata ezalaki makambo ya balwa Kabila asalaki glissement na ndenge kutu ya mwa bien alobi ke nazongisi pouvoir na population ebongo ye pouvoir akozongisa wapi na nani donc yango tozozela kaka totala nanu glissement na ye akosalela yango nde 2023 totelemeli yango donc tozoseka mpona ndenge toza na nzala esengo na biso ya nzala donc tolingi na 2023 epase lisusu te il s'agit ya kobima na babalabala Chilombo aluka aboma mboka te biso tokomi koluka mboka tobima me ye akomi koluka akunda lisusu mboka Kabila alingi kokunda mboka me tomoni ke ye ntango aye akomi koluka alamusa mboka toye kotala bamakambo na ye azokolamusa mboka ata moke te akomi kokunda biso lisusu plus ke Kabila tokolinga biloko wana te Kabila atikaki biso na courant atikaki biso na mwa mai ate bandeki kopase normal te mais quand même biloko wana tondeki komona yango mais na minute oyo classe ya bana eza te
kolia ya biso moko pasi transport pasi musala ezate ekomine apesi biso bakashine oyo atikeli biso Kabila atikeli biso entreprise moko na kati ya Kinshasa oyo biso nyonso bana kini tozo reconnaître eza ba jeu to beta ya Paris Foot. Kabila atikeli biso Paris Foot yango lelo bato azo se distraire nango. Siko ye société nini oyo azo salela biso. Vision chef de l'état tozo ba vision yango te. Kabila administre biso 5 chantiers. To mona ki 5 chantiers. To moni moi misala e bande ko sala mais tant que to la batuka o to ndimaka lanu te, to ndimaki 5 chantiers wana te mais to mona ki misala quand même et salamaki. Mais ya ye to zo ba vision te, to zo kende wapi. Biso Chiluba to moni Kabila le père aya ki tant Kabila le père aye. Asale ki effort ya peuple congolais nyonso aye ba Swahili. Alobi ato lobi mabe. Loba Swahili wana to corriger po batu nyonso ba fongama mais ye nenga ye po na sala te ke to loba biso nyonso Chiluba baluba bazala ki place nyonso baluba baza fo boye baba onke baza baluba mais lelo baluba bazoye bana suite akomi ko bomana tribu oyo tata na bango moko azalaki nango na tribu na bango ekomo kufa Chiluba zo ba masute mutu achangeaka te na kati ya Kinshasa tande to voyager to ke ba pays mususu eza muluba ayeba na kaka bokende wapi na pays ni muluba yebanaka okoyoka ye na tonalité okoyoka ye na elobeli ya mboka na ye mais lelo muluba aza subongo te muluba akomi ko batama est-ce que pouvoir eza ya kobatama pouvoir eza eloko esengo baswahili basepeli na pouvoir na bango ti malgré bamakambo tu eleki tomoni ke basepelaki na pouvoir na bango ekomi na baluba baluba bazosepela te donc bango bazofotele bango kaka balwa ye bafotele lo bapesa ye po ye aloba est-ce que eza ndenge wana to respecte kashine eloko atikeli biso yango tokoyeba bango na mutu na biso abomi baklasse ya bana asali nyonso oyo ya mabe oyo esengaki asala vision na ye ya kimoyibi to comprendre yango déjà basoutenir ye na moyibi na ye mais biso tozoseka mpona nzala mais 2023 eloko eza asute mpona ye wana mpena tozosilana tokomarche mote Kabila aglisaki yango normal alobi nazongisi pouvoir na peuple ezalaki nde ye mais ye asali eloko te mpona peuple yango yoki bamama bakomi koloba sieseleke te bakomi kosieni na ye akomona kutu tanto ke na bavoi oyo batiela ye na carton wana ya ye ekobima te ekobunga mabele bamama bazoloba ngo med eza ya biso bazongisela biso makambo na biso mpo mboka évoluer soki alingi te akozalaka na sienseleke te bamama nde bazoloba merci.